oyo tokutanaki na bango na nzela mpa topesaki bango mwa accès ya koleka apora ndenge baki kosinga biso lisungi nde tolobaki soki mwa nzala ezali toleki na mwa bisika bilo ezali bapesi mwa eloko koleka bon tant tokomaki na mwa ide ya kokabela mwa elamba bana tomoneke tozomona bana yebi esika bana bazobimela te nde tolobaki na biso bo toyei kopesa bilamba boye te po ozaka so misatu soki 5 lokola mwa bilamba ezali tokende tokutana mpe na bapapa na bamama toyeba tomeka mpe mwa kosobola lokola biso mosala na biso mpe ezalaka tolekaka na mwa batelevizio koyi koleka mpe na biso na bamama permete mama mpe alobi nga naza na mwa na berger ata soki nazwi mwa nini na nga na te libanda ya koteka okoki kosinanga onisaka kolanda te alobi mama azangi eloko boyeba natindela ntango eloko ekoki kosunga ye apart nano toyo biso toza nango kosunga nde toyaki batukutanaki na président makatosola ezalaki président benga awa makambo moko ya biso ya bareseau esali te tozwaki apele te yango wana lelo tozonga lisusu nanisama mama tobi lelo tozonga lisusu tomeka te kosolola koyeba nini ezangi lokola mpe toza na mwa toza mpe na mwa 3 velo nde tosololaki na président tozataela biso akosanga velo oyo toza nango wana soki bakopesa mpe kosunga epuis na mwa difficulté oyo ezali osima kota kolia makotoya mwanini ekoki kozala oyo bino bokobi kopermettre biso lokola biso toza bato oyo deja mwa bato bayebi mwa moko mibale oyo lisungi ekoki koya biso mpe tokoki koyebisa mpe na mwa kopapara biso bato toza na terrain moto atali elili mais atali réalité te biso bato toyebi réalité nde tokoyebisa lokola bayebi te biso totambolaka na mwa solo na vérité bakoyebaki solo mpenza kasi bandeko baye bakutaki mwa difficulté ezali nde lisungi wana ekouta sikala lokola mpe président azali moko akopesa na nimero na ye wala bandeko nyonso bazinanga mais omonake lisungi ekouta mwa bisika yango wana mpenza oyo susi biso tozalaki nango mais na biso fondation mayimba lokola nzambe apesi biso nano makoki ya ebele te tomonaki ke na bapano tomonaki na bango lokola mama ayebi mwa misala ebelebele ya maboko ya kosala mwa galete kosala bayaru kosala baji yango moni tosalaki maison oyo totiaki biloko tini mpe mama koyeba naza na mwana nga mwa 14-15 akoki koya ji mpe mwa yawu na ye ata ya mwa 50 000 aki ateki nayebi ke na butu na mwa 10 000 nanga soki mwa par jour azotia mwa 10 000 na dollar eza 5 $. Et par jour, je tiens moi $5, il y a mon na moi carte, si tu comme 30 jours, donc comme déjà dans moi c'était 150. Il faut que je me paye mon cours, comme si sur la classe na ye. Et na moi les c'est tout ça qui na on est fait. Il y a peu de ça et pas na peu bazali pour tout le monde qui vous intéressé na moi. Donc il y a qui na condition que tout le monde peut s'engager. Biso de oyo totambola kande toyebi pasi wana moto aza mosika yebi pasi te biso nde pasi na koluka kopesa mpe na mwa bandeko oyo bazalaka na mwa motema na ya komeka sa mpenza yango oyo wa ide biso tokoki nango tokosololaki na président ka aloba topesi na président mwela-o mama esoleka akalaki kwinga na baelektion na bana akalaki kika ya bana asepelaki mingi azungula bana oyo basalaki national ya biso bandikaki mpe baleko bana na biso bande batambolaka bakutani na mama lokola aza motema malamu abi te lelo napesi yo 5 000 lobi 5 000 boza combien so napesi kino ba 5 000 eza mbongo nango eza mbongo ya mokeme
ekomaka ebele soki boti yango na bakaliki nde mama azwaki ide ya donc lokola biloko na bandeki kozela eye déjà bino bana ifo boya oyo totia bino nano na propriété mpona ntango ozoteka mwa eloko priya mwa yakima yo eza te estce bondimi bandimi ekomi mokolo mama ye atuni bovandaka peut-être ovandaka na centre ya bandeka te mama ye mama amoni mpe bango mpe bamoni mama lokwa babangaka mwana nyonso abangaka papa na ye na misala asalaka na mama na ye mosala nasalaki papa ayebi te mama yebi te nde omonaki batunaki mama bengi ngai yo eza nene na bite ya pas un problème lokolo oza na makanisi ya malamu lelo lokolo eza jeudi po tozalaki jeudi ya semaine passé lelo mpe jeudi une semaine yo yaka dimanche bon dimanche avant naya il faut bobenganga numéro ngai nazali na telefone silvestre yebisaki milanga za numéro wana oyo bakotisaki mabe babengi bango kuna esimbi lisusu mama mpe atali lokola eza objectif na ngai nasepelaki kaka nakomaka makambo nasilisa navandaka na bato wana lelo mpe nga mpe nazalaki imprévu biso tu baimprévu nayebisaki bino nayebi te ma présidente nayebisaka yo kenor le jour J dimanche okozala na mama akoyawa na velo na mwa bilamba ya bana ya 14 ans 15 ans mpona bana na ye oyo bayebisaki oyo ayebi me bana yango oza bazomonana te te nayebisaki mama na yo baproblème eza te yo osalaka effort dimanche yaka na koli wana po biso tu dimanche peka na kilabu motu moko abujaka nga te oko ape lelo mpe tombe juna lelo jeudi mama ye toyambi mama na esengo na motema vraiment pelele na yango biso moko toyebi biso bavulnérable bapersone déjà avec handicap toyebi mpasi toza nango mpasi oyo toza nango po esila biso eza mwa pasi bana mpe apesi promese mpe akokisi yango nasengi na merci makasi me nayokile ya mama azonobawa nakangi mwa makambo mibale alobi souffrance oyo tokokuta sur place bino nde bokoloba yango epuis mpe biloko bango basalaka bayahu banini bangi natuna kaka yahu apambela oyo mosu eza te ji kaka na yahu atake babana na soki baye azwi peut-être eloko ya 20 000 francs aka ateki yango soki tobombeli no mama $3 wana na fin du mois soki akangisi yango mwana wana ekosunga ye moye abima na nzela asengasenga eza te atuni ndenge wana mpo awa mpe bana mpe biteka teke ezalaka nango neti bagato wana bakoki kozwaka bango bagato na difficulté biso toza nango nano awa donc biso vraiment toilette eza te oza na toilette mais eza ya kotonda makasi tozokoka kokokisa yango te bosunga biso ata na toilette namekaki kosolola na bandeko oyo bazala bamituka ya kosala nini balobaki na biso tosomba carburant tozokoka te mikolo mpe ata mabe wana ya moke wana tozosimbango te soko kosunga biso ata na carburant bapepela biso ata nsima ndako ezala ata propre kote na vraimen to wana pasi makasi oyo nga na kosenga yango wana mpona banini wana koteka tokosala bamasolo nsima mpo ngamo mpe nazali azala moteki bana mpe bazali baza mpe bateki mais bakoteka nini mpo eza te biso mpe mbongo akopesa eza te donc biso oso tokokota mpona tokoteka kosenga kaka nasengi nsima ndako eza mona ya kotonda bebi vraimen ya kobeba makasi lokola ebebi ndenge wana muna mpe nasengaki kaka balobi tokoki na biso koya kolongolela bino mais bino mpe bosunga kaka carburant po soki kaka carburant te monani sikoyo bakobenga ata ndoki bayeka mutuka eye balongoleli biso tokokozala ata na propriété na sika. Merci pour la parole.
nako remercier nanu ndenge lisanga ya bana na Nzambe po oyo lisanga ya bana na Nzambe to soki ezalaki na nguya ya Nzambe to pe lisanga ya bana naza na mingi ya koloba te nabakisi kaka ndenge eza okili bamama ndenge alobi lakisa koloba mwana mbisi neti kolia baloso banini toleya mingi awa soki etondaka na nzoto na ekolo peut-être soki kolakisi biso koloba peut-être la difficulté mosu oui difficulté eza na ekolo mais peut-être kozala dimi soki naza mwa esika nazoteka mwa eloko neti bana ndenge bazala bamama mpe bazala bateka soki bazokosebedine peut-être biso mutu tobaye kute bamandisite ki ohandikape ya bonga na boya non tobaye eloko wana tolinga mosu te bangana tokosengaka na bino oyo Nzambe azokotindelaka biso likambo wana bosunga biso ata mwa eloko ya moke na vandeli oleke nakende kobuna bolakisa biso koyoba po tozala na situation moko ya vie. Merci mingi sepeli ndenge tomoni bandeko baye kotala biso mokolo lelo okanaki te comme ezalaki bolingo ya Nzambe yango ya kokutisa biso mokolo lelo biso bandeko na bino bandikape tosenga na bino bandeko na biso boza bamoye biso tolembi bitambolaka bosunga biso parce que so bosunga biso mpe moye eza te eza na kokosa mwa financement oyo ke na vandi na sombi ata basigarete mena wa biloko nga na ti na vandi azoteka mpona tukala kotambola yango wana tosenga mpa na bino bandeko ya mawa mpe ya bolingo bosunga biso tala bana toboti baza bandeka pe te baza bato na bakolo lokola bino me toboko bango ndenge nini tokotangisa bango ndenge nini maladi tokosunga bango ndenge nini na maladi yango tosenga mpa na bino bandeko na biso boyede biso mwa moke oyo bino yango biso mpe ovivre ndenge kwa bino mpe bosala nini bozovivre merci tokutani na bandeko na biso ndenge tokutani na bandeko na biso Nzambe nde abongisaki mpo tokutana na journal sa Nzambe moye tokutana eza te me nasepeli mingi na ndenge baninga bazoloba ete tala nazalaki na kamwa esika moko abanda koteka basigarete e basigarete wana etombe donc nazomona moyen na bandela lisusu eza te mpo na ya na financement alors tozoluka moto akofinanse ngai bia kofinanse biso mpo tokoka kozongisa atelier wana ya basigarete etombwama mpe ndenge ezala ndenge ezalaki liboso mais pour le moment naza na mwa pasi bie toza na mwa pasi yango wana esengo mingi mpona tokutani boye tokobimaka mosika kuna te tokende lutaka basigarete lao soki naza nanga kaka na kwe na nga wana place nazaleli soki obimi wana komona mwa kwango tovandaka kaka wana na baninga na moke oyo ndenge tozoteka mwa basigarete wana yango na mpe bana bazovivre na ndenge etombe deja ti na se tovivre ndenge nini na bana tokotangisa ndenge nini tokotangisa bana ndenge nini leka na banzela toyebi badifficulté wana nde tolobaki lokola famille mayaka tobaki te biso tokoki kovanda kimia te soki tomoni baleki na biso bana na biso bazwi ata mwa sans frais ya koluka ya kosunga to papa azwi ata mwa eloko atie na coin ayebi ke eloko oyo nazosala ekosunga mama azotanga eloko akolia te bana baza eloko akolia te antuka nde tozoloba boye bandeko nyonso na bango bazoyoka eza mosala tosala yango heure nyonso chaque année chaque jour tosala totambolaka antuka bamama bapapa bayeda nde nayebisaka bino biso mosala na biso ezali orientation epuis na édification mpona kooriente naorientaka bino na mabele ya malamu e mabele ya malamu ezali soki moto azwi esengo ya sepeli alali mokolo wana alobi antuka nazwaki lisungi soki motema moto eza joye ebaki lipamboli ya Nzambe ozakola vi na yo vraiment nazosenga na bino bato na biso oyo yebi difficulté ya vi nanga oyo osalaki ngai mpe nazanga lipa te eloko kolia te donc nazosenga na bino apapa bomoni ndenge aka explike surtout mingi mama lobi
otokosala ngo nayebi ke tokóma dimanche te na moko na mibale ya biso bakotina mbongo po tosala nano makambo ya toilette parce que là maladi ya nsima ndako eleki maladi oyo bamaladi nyonso tokutana wana bopika donc typhoïde eza maladi moko prix nango ya kosala opération nango ezalaka motu ya koleka donc eza mpenza motu ya koleka maladi ya typhoïde opération nango ezalaka motuya ya koleka donc nayebi ke yo mama ozolandanga papa ozolandanga ava tokoma dimanche nasepela kosala ngo parce que dimanche ajour anniversaire nanga nasepela moko anniversaire nanga dimanche tozonga awa toya na mbongo topesa mama abengela biso bato wana babananga bangwela biso etali toilette eza propre po epermettre biso tozala nano na bonne santé et puis lisungi ya bapapa en tout cas tokozonga lelo bomoni tosali en direct te eza rediffusé parce que toyaka en direct ntango toyaka mpenza otika po bino moko oza wana ozomona eloko notikaki ndenge bapesi papa ndenge bapesi mama ebike nzambe oyo tozosalela na nzambe oyo bino bolingaka na motema malamu bozalaka na famille ya mayimba mobimba mpona lisungi na bapapa topesi bino encore merci toyebi ke biso toleka pamba te biso tobasala nzambe biso tosepresenteki des apart kosalela nzambe oza mpe moko ya artiste ya mwa monene aza rekoni na mboka tosalaka mosala ya lisolo ya théâtre nakomba dicaprio oyo toyebani ekola déjà elongi na biso ebani yango ntango tolobaka zala mwa moko mibale tali oyo bazalaka na nsima na biso ebakompagnaka biso po toluka kokabola mama moko nde tolobi boye bazoyoka biso baolanda biso te komona biso tokozonga